Na kombo nzambe tata mwana pe molimo santu, mesdames, demoiselles et messieurs, chers amis téléspectateurs, balandi yanga wabino Guy Laurent Lobela autrement dit analyste spirituel. Tokutani na bino batata ba maman une fois de plus na sujet na biso ya sika to émission na bino oyo kokolanda katango nyonso les analyses spirituelles. Ndenge tolobaka na kati ya ba émission na biso les analyses spirituelles tosalaka yango na sentiment te, tosalaka yango na plaisanterie. Tosalaka yango po ete yo sepela te. Les analyses spirituelles tosalaka yango po ete nzambe asepela. Nzambe soki asepeli oyo nzambe abongiselaki yo na ngai nde tokozwa yango. Kasi soki nzambe asepeli te, maye nzambe abongiselaki biso mibale, moye tozwa yango ezali te, pamba te ye asepeli te. Raison pour laquelle tomipesa na nzela ya ba recherche spirituelle po ete to réaliser émission oyo tobengi yango les analyses spirituelles. Batata ba maman, émission les analyses spirituelles tout ça là yango na banzela misato. Nzela ya liboso ezali sur le plan spirituel. Nzela ya mibale ezali sur le plan géographique et troisième nzela oyo tobengi yango sur le plan historique. Yango et permetaka biso to réaliser émission les analyses spirituelles. Lelo to kosolana bino na bokebi nyonso batata ba maman. Ndenge tolobaki pe ndenge tokolobaka tango tozali kosala ba émission oyo les analyses spirituelles boyokela biso tango nyonso na matoyi ya molimo po ete bo comprendre grandeur to importance ya ba réflexion spirituelle na biso meme soki esungi yo lelo te elobi ekosunga yo. Tango tozali kosala ba réflexion na biso to ba émission oyo ya les analyses spirituelles batata ba maman botale la biso na miso ya bonzambe po ete bomona grandeur ya maye tobimisaka na ba réflexion spirituelle na biso ekosunga yo ekosunga mpe ngai ekosunga ndeko mosusu oyo ntango nyonso tozali toujours kodemere na kosala mabe mpe komema pasi na kati ya mboka na biso ya Congo mpe kontina ya Afrika epai ya bana ya tata nzambe to bana ya tata Simon Kimbangu. Lelo tokosolola na bino na bokebi nyonso. Mais avant tokota na introduction na biso ndenge touti koloba. Tosepelaki to remercier tout d'abord baye nyonso bakomipesaka mpona kolanda ba émission les analyses spirituelles. Bozali tellement ebele oyo tokoki kotanga bakombo na bino te, mais oyo nyonso ayebi ete émission les analyses spirituelles etalemaka na ndako na ye. Oyo nyonso ayebi ete émission les analyses spirituelles etalemaka na telefone na ye. Merci mpe bobosana kopartage ba émission na biso te po ete bandeko mosusu oyo bazali na posa ya kozala conscientiser, oyo bazali na posa ya koyeba baconnaissance oyo biso tobimisaka awa baprofite mpe na baconnaissance wana. Lelo tokosenga na bino batata bamama bolanda biso na bokebi nyonso parce que lelo tokosola na bino na bokebi nyonso. Sujet na biso ya mokomo lelo ezali nini? Sujet na biso ezali la conscience intellectuelle et la conscience spirituelle. J'espère que mingi toyebi nini oyo babengi yango conscience. Tozali na ba conscience ebele, mais lelo tolingaki tolobela sur le plan spirituel et puis sur le plan intellectuel. Yango tobengi yango la conscience intellectuelle et puis la conscience spirituelle. Pourquoi toponi sujet wana ya conscience intellectuelle et la conscience spirituelle? Toponi sujet wana pamba te totali mboka na biso ya Congo ezwaki indépendance le 30 juin 1960 et lelo tozali na 2021 oyo tozali kokokisa 61 ans ya indépendance oyo biso tozwaki na kati ya mboka na biso. Soki tozwaki indépendance batata ba maman ezalaki pamba te tomonaki ete bakoko na biso bazalaki konyokwama mondele abandaki kotambwisa biso
abandaki kotambwisa bandaku na biso, abandaki kodirige banyama na biso, abandaki kodirige bomoto na biso, abandaki kodirige meme bapense na biso, abandaki kodirige meme bazamba na biso. C'est-à-dire mboka na biso, biso batu muindo tozalaki lokola biloko ya mindele. Bakoko na biso bamoni pasi. Après komona pasi ya bakoko na biso, nde bayaki kodeklare na ba effort ya batu oyo toyebi ba pionnier ya indépendance ya mboka na biso. Tata Kimbangu ayaki, tozali na bandeko Lumumba, tozali na ba pays ebele, ba Thomas Sankara, tozali na ba Kwame Nkrumah, tozali na batu ebele oyo bazalaki lokola ba pionnier ya indépendance ya mboka na biso pe ya Afrique, ya bamboka misusu na ba pays d'Afrique. Posa na bango ezalaki nini? Basengaki indépendance parce que bamonaki ete pasi elekaki. Moto moindo abandaki kotekama, moto moindo abandaki kobetama pe, moto moindo bazalaki koutilize lokola nyama. Epasi wana yango bakoko na biso batelemaki. Ndenge nauti koloba ba pionnier ya indépendance. Émission na biso titre na yango, sujet na yango ezali la conscience intellectuelle et la conscience spirituelle. Mingi tozali koloba yango, tozali ko interpeller conscience ya mutu nyonso. Ozala président de la République, ozala ministre, ozala député, ozala chef coutumier, ozala pasteur, ozala prophète, ozala mutu nyonso, ozala docteur, tozali na posa to ramener tout d'abord conscience ya mutu nyonso par rapport ya lutte ya ancêtre na biso, par rapport ya lutte ya batata na biso, par rapport ya lutte ya Lumumba, lutte ya Kwame Nkrumah, lutte ya Thomas Sankara, par rapport pe ya ba lutte oyo Simon Kimbangu Kimpavita, ba grand homme oyo babundaki pona indépendance na biso, po biso tozala libre, po to dépendre na biso moko. Batu wana nyonso basalaki ebele kokanisa pasi oyo bamonaki, yango ememaki bango badeklare oyo tobengi yango indépendance. Lelo bamboka na biso tozwaki indépendance. Congo, le 30 juin 1960, tozwi indépendance na biso, tokomi pays souverain, pays démocratique, tokomi indépendant, un état indépendant. Tokomi état indépendant, c'est-à-dire tozali ko dépendre na biso moko, armée na biso, ba docteur na biso, police na biso, ba konzi na biso, batu nyonso, c'est-à-dire plateforme nyonso ekomi ya biso. Ba pasteur na biso, ba nganga nzambe na biso, ba chef coutumier na biso, ba président na biso, ba ministre, c'est-à-dire makambu nyonso ekomi ya biso, biso na biso. Nous sommes indépendants. Nous sommes libres. Ce peuple libre, azali peuple oyo, ayebi déjà que ce qui n'a sali boye, ezali pour l'intérêt nangai. Ce qui n'a sali boye, ezali pour l'intérêt à la population nangai. Car ce qui n'a sali boye, ezali pour l'intérêt nangai. Donc, peuple oyo a comme une capacité, ya ko décider, ko tracer chemin na ye. Ko tracer nzela na ye, ko tracer nyonso oyo ezali pona intérêt na ye, pona abongisa nzela wana. Et biso tozali déjà na 61 ans ya indépendance. Batata ba maman, ba député, ba nganga nzambe, ba docteur, batu nyonso oyo bakoko na biso bamonaki ezalaki po tozwa indépendance. Tango tozwi indépendance tokomi capable, c'est-à-dire
tolakisi ete tokomi capable ya kogere baenfer na biso, ya kogere baconflit na biso, ya kogere baproblème na biso, ya kogere nzala na biso, ya kogere maladi na biso, ya kogere nyonso oyo esengeli na biso to gérer. Nous sommes libres, nous sommes capables. Batata ba maman, bapesi biso mokili na biso ya Congo. Mais loko na lingi na loba awa ezali nini? Totala ba video oyo. Et na sima ya kotala ba video oyo nde tokoya kokota na développement ya sujet na biso. Parce que kati na biso tangu tokomi libre indépendant, kati na biso tozali na ba docteur. C'est-à-dire ba docteur bazala kite na tango ya kala mais tango ya lelo tozali na ba docteur. Ba président bazala kite na tango ya kala mais tango ya lelo parce que tokomi déjà un pays indépendant, un pays souverain, tozali na ba président. Tango ya kala ba ministre bazala kite mais pour le moment nous avons des ministres. Et tango ya kala tozala ki na ba député ya noir été parce que batu oyo basala ki ba kelasi ya kotanga pona kosunga mboka bazala kite. Mais lelo tozali batu wana bazali batata ba maman, tozali na ba député, tozali na ba ministre, les gens capables de faire quelque chose, les gens capables ya kosala eloko oyo monani parce que tokei na kelasi totangi balakisi biso. Balakisi biso makambo ebele batata ba maman oyo ngai na yo toyekoli. Balakisi biso makambo ebele yango epoussé, yango esali ete. Yango esali ete lelo tokoma ba ministre, lelo tokoma ba prophète, tokoma ba député ou bien ba valeur nyonso oyo biso tokoki kozala. To jeter na no coup d'œil na ba image oyo. Après avoir jeté coup d'œil na ba image oyo, nde tokozonga sikoyo na sima po ete tokota na développement ya sujet na biso. Régie, balancez-les biso tout d'abord ba image oyo. Bata mokili batelengani, bata mayele basukiye, bata mangoma batelengani, etumu ya Nzambe. Bata mokili batelengani, bata mayele basukiye, bata mangoma batelengani, etumu ya Nzambe. Bata mokili batelengani, bata mayele basukiye, bata mangoma batelengani, etumu ya Nzambe. Bata mokili batelengani, bata mayele basukiye, bata mangoma batelengani, etumu ya Nzambe. S'il sera possible, j'ai pu Lelo tala
C'était une journée à haut risque en République démocratique du Congo et comme il fallait le craindre, cela s'est terminé dans le sang. Au moins 17 personnes tuées dans des violences à Kinshasa, selon un bilan encore provisoire donné par le ministre de l'Intérieur. Parmi les victimes, 3 policiers et 14 civils. L'opposition avait prévu une manifestation dans l'après-midi, mais le rassemblement a débuté dans la matinée. Nous marchons pour dénoncer ce qui se passe dans notre pays, expliquait ainsi ce manifestant avant que les heurts n'éclatent. Le président Kabila ne veut pas quitter le pouvoir, il ne veut la conscience intellectuelle et la conscience spirituelle. Tu dois travailler mémoire d'Abisso Nabino. Pour tout le monde, yeba. Sens et responsabilité. Oyo tozali na yango. État que une nation, état que une nation, état que un pays souverain, état que pays oyezali indépendant, libre de faire leur chemin. Libre de faire les choix, libre de décider na ndenge na yango. Toti kotala ba image. Yamboka na biso. Avant de poser ma question au tozali na yango, tout ça la siko moi analyse moko très rapidement. Mboka na biso epesa meli biso. Donc point bonga potokoma na état oyo tobengi yango un pays développé ezosenga yo na ngai foto yokana ezosenga yo na ngai foto sangisa mayele mais na kotala ba video oyo touti kolanda biso mibale ezolakisa ete yo na ngai tokoki koyokana te mais toyebi ete mpo mboka ezwa voie ya développement esengi ifo tozala na bomoko ifo toyokana mpo tosangana tosangisa mayele mpo ete emema biso na développement. Mais lelo 61 ans ya indépendance peuple azosouffrir, peuple aza kolela, peuple aza konyokwama, peuple azali kosouffrir, donc pasi ekoti ya ndenge na ndenge. Et lelo na kati ya mboka na biso mutu nyonso akoki koya kosala n'importe quoi mpona epesa pasi epai ya population. Mais tozali na ba président, tozali na ba leader, tozali na ba konzi oyo bazali kokamba biso. Na fandi na mituni yo pe sika ozali mituna. Est-ce que nous sommes conscients ou nous sommes inconscients? Na maye mazali kosalema na kati na mokili, maye mazali kosalema na kati na mboka na biso, ba réaction na biso bakonzi ya mboka, ba réaction na biso banganga nzambe, ba réaction na biso ba chef coutumier,
ba réaction na biso ba ministre ba député misala oyo tozali kosala par rapport ya responsabilité oyo ba pese pa na biso par rapport ya responsabilité état que un pays oyo tobengi yango libre, un pays oyo tobengi yango souverain. Est-ce que nous sommes conscients de ce qui se passe, de ce qui se passe dans notre pays? Nous sommes conscients. Il y a maye mazali koleka na mboka na biso par rapport ya ba responsabilité na biso. Tozali conscient ou tozali inconscient? Motuna na biso ya mibale. Kotala maye mazali koleka na mboka na biso. Kotala maye mazali koleka même na continent ya Afrique. Est-ce que tozali ba intellectuel ou nous sommes pas les intellectuels? Nakolandana na ba responsabilité oyo pesa meli biso. Nakolandana na ba responsabilité oyo tozali na yango état que un pays souverain, un pays libre, indépendant. Oyo tozali na droit ya ko tracer chemin na biso. Tozali na droit ya kozwa ba décision na biso. Nous sommes inconscients ou nous sommes inconscients. Tozali ba intellectuel ou bien tozali ba intellectuel te. Nakolandana na oyo nyonso ezali koleka na kati na mboka na biso. Afrique, Europe, Asia, Amerika, Oceani, boyoka mongongo nanga. Bino bandimi oyo, bojali koyoka malamu, bolanda oyo boyoki. Bino bayembi ya nzembo, bojali koyoka malamu, bolanda oyo boyembi. Bino batei oyo, bojali kote ya malamu, bolanda oyo botei. Kokwela bino kaka na pokwa esantu banana ngai bokeba nasukisi bongo na kombo ya dada pe mwana molimo mosantu nasukisi bongo na kombo ya dada pe mwana molimo mosantu. Soki toke kosimba esika basimbaka te pasi na biso ntango wana nde emonani pasi ekozala be ekozala te na ntango wana kokimela wapi bakati yo mapapu mpe bakati yo te bakati yo makolo mpe bakati yo makolo te ndele mutu mwindu toza kaka na pasi toza kaka na danger ndenge balobaka na lingala ke kuna tozokende ekoyinda ntango nzambe akotombaka kosilika po tozobebisa programme na ye makasi soki toke kosimba esika basimbaka te pasi na biso ntango wana nde emonani tokende kosimba esika basimbaka te pasi ekozala be ekozala te na ntango wana kokimela wapi